Ya Olangi. Eh. Akoti déjà Paris. Nde nani? Oyebi Gloria Olangi te? Nga nayebi Mame Mili, peut-être bo changer kombo. Kokota Paris eza mabe te stabilité. A comprendre que Fifi Sou a lokola Fifi Sou asali chaîne. Ayebi déjà que fona boma moto na Karine po bato ba s'abonner. Po chaîne oyo efingaka Karine, tozuka exemple Abiri. Abiri ana chaîne soki omona ba 2 vies, ba 3 vies, ba 5 vies po afing. Ok, bonjour chers fidèles internet, mbote na balandi nyonso ya Congo Zibula Meso TV, c'est toujours bel et bien moi la vôtre Esther Nzola la Reine la Madra. Un grand merci aussi à la patronne de cette chaîne Bakbengi na kombo ya la Reine Adeline Omba. Merci beaucoup, bonne fête toujours, de bonne fête. Nazanga moko te na plateau, naza toujours naza na moko ya ba chroniqueur, hein. Kombo na ye Zini Kumbi, oyo tomeka mpe kosala ba analyse sur quelque chose. Bonjour Zini. Bonjour, bonsoir na ba internautes tout batala biso na bisite nini? Congo Zibula Meso. Congo Zube, Zibula Meso. Zibula Meso. Donc merci beaucoup na Paul Ventour et Mafuila. Donc merci beaucoup na Maïsa Debreda Mutudi mo Mutudi Ker. Merci beaucoup na Karine Lelo ya ba Leloske. Merci beaucoup na Ciara Molembe. Donc merci beaucoup na ba monnaie tout batala biso, hein, on est là quoi. La bosse invitée, joyeux anniversaire à toi ma petite sœur chérie, Babini na kombo Exaucé Nkumpa, la belle fille d'or, moi ça pembe, moi ça zanga tâche, moi c'est sans défaut. Zini Kombi, bonne santé. Ouais, tout va bien par la grâce de Dieu, on est là, donc merci beaucoup parce que Nzamba Zoba t'es là, bah, tout va s'abonner massivement à la chaîne, hein, Autorité Info Télévision, ou bah, bah, s'abonner toujours. Donc santé Zara Neomoni, toi na Kinshasa, mais so Talibiso, y a pas match, hein, par rapport à bato ya outi na mango poto, momo na ya muta outi poto, toujours elongi na ora ya mafuta, ba blo moi bon, mais biso toi na Kinshasa, au senti que standing, nayebi koyoka sur la parfum ya solo parce que banana kelos bali, au comprendre que ba kadi sous la sexy bali, déjà nana ba jean oyo, toi ba sapeur te mais soko tali tina makolo comprendre que, na Kinshasa déjà toi boy, boso toke poto. Donc voilà. C'est que ba faire peso kende bien. Ouais, ba faire kende bien déjà autorité info télévision, chaîne Zara na un mois pas même toi na 6000 abonnés. Ba ba s'abonner massivement et puis autant donc fierté za ngwana parce que doit appeler na Karine Mokonzi la baronne autorité morale mamia YouTube mutaleki ngana ona yo na succès. Pour Karine Mokonzi so ya minga bo c'est pour na Karine so ya minga bo ezande ba charge danger parce que ba o ba yebi ba yebi ba o ba yebi te ba luka ba le ba yeba na ninga systématique. Ah oui, merci beaucoup Zini. Dernièrement, grand artiste a qui concerne na Paris, hein, na grande salle à Bercy. Bamonaki ebandeli nano ezalaki facilement te mpo ba combattant, ba, ba, bandimi, ba combattant, ba Mais na kati telemela oyo mwa yango. moke, na kati oyo mwa moke, Esther, nga mpe na makambo ya Fally na ba combattant bona ya koloba. Na bona, mpo soki oteli Fally, ozwi problème na ba combattant. Soki oteli Fally. Ozwi problème ndenge nini? Eh, nga azwi de appel à Boketshu premier, ya Yambo, merci beaucoup pour l'appel na yo, comprendre kolinga mwana na yo. Mpo nga naloba mwana Boketshu. Comprendre kolinga mwana na yo, donc nasalaki émission mo net kana démarrer ba combattant, mais na kozwa sort na nga. Bientôt la lobi nzamba ko pamba soto ke poto, ba Fally ba na ba Kinshasa. Okokotela pe Fally lelo lobi ti ye soro ya atali yo pete. Donc yo boyo Ata se un euro retrouver po ozwa te. Donc yo boyo se retrouver lokwa ba nasi lokole. Na boma mwana donc ba combattant ba sa musala ba onde ba osala. Fally pa sa musala ndenge osala. Le problème eza que biso na minute eza featuring na Karine Mokonzi na Innoss B na Willo Longomba. Toi na deux featuring oyo biso tozela. C'est tout. Donc tongo tuna mambo ba artiste, tuna mambo Igwe de la forêt, na opesa information ndenge lelo générique ya parking tokenda na 1 million de vies na un mois. Félicitations na Igwe de la forêt. Mais surtout nga mambo ya Fally na oboya. Na li problème na ba combattant te. C'est ça le problème. Nazoka pe bato ba soutenir nga. Vous comprenez donc voilà. Ah, ok, d'accord. Boni Karine Mokonzi. La baronne tous pepele ya mbetolo, moi si Nzambe, moi si YouTube, moi so aleki nga na na succès na internet, moto a créer idéologie ba base, moto lelo na Belgique ndako evandi, oyo akeka Belgique lobi lobi a pas même 2 ans, mais ma solo déjà posé. Oyo lelo bato ebele so alinga asala émission na poto, faut akende na cuisine, toi qui ne place moko na coin asala émission afingi Karine. Parce que na minute oyo na Kinshasa, lelo soko ye soin bolati kitoko boye, jolie femme, eza po tala Karine. Po lelo toyeke ba fille banoya na mongo abongo mvwanzi mvwanzi. Lelo Karine ya na ba pexing, aya na mo ba teinture ba nini, lelo basi tout na internet ba koma soin pona Karine Mokonzi. Et pe biso ba oyo tozala ba télévision to tala Karine na Congo mikili, to comprena idéologie. Qui est Karine Mokonzi? Bato bakoloba nde balobaka na bango. Zini pena na niveau na yo banzembo télévision ya ba mise minene comment ko soutenir Karine? Karine ne nyama, Karine mbwa, Karine ndoki. Non. To soutenir makambo oyo osala malamu. Vena biso Damien Dimoneke na parmi ba cameraman na Maman Olive, a filmé ba JB Mpiana. Kefa bo filmer Maman Olive. Ayebi pourquoi a filmé Maman Olive, ayebi nini ozwa. Donc pembe na Karine Mokonzi ya louange. Pembe na Karine Mokonzi ya bénédiction. Pembe na Karine Mokonzi eza adoration. Pembe na Karine Mokonzi ya prédication. Tala na pia kombo autorité morale. Yango lelo esala ke featuring ya na Koffi Olomide ba pia autorité. Lelo esala ke chaîne na ngai bimi autorité info TV. Tala niveau. Toya na vie ya Karine pona bakisa un plus. Toya te po biso finga te. Mais toloba vérité. Est-ce qu'on comprend? Toloba vérité. Félicitations à Karine Mokonzi parce qu'il n'y a pas match. Autant na chroniqueuse moko te ya mwasi oyo aleki Karine na mincho na succès na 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 ndenge ya kovandela ate. Et j'en profite aussi pour te souhaiter bonne fête, hein, Karine Mokonzi la baronne. Hein. De gros bisous à toi maman. Zini, Karine Mokonzi atiki chronique atokomi ya komoyemba. Oh, bon bana koyeba to yo na kisasa to na mboka. Te to komona ya komoyemba sali clip na mopa osko na yoki pe a se préparer album pe na. Na lobi na yo na lobi no Cindy le gars uta. Mais je trace uta. Te okosi. C'est quoi information te il faut toute information. Cindy abandaka na gospel. Alors bosko biba uti pa Koffi ndeni. Na minute azai pa Koffi. Ah te na tuni abanda wapi? Yo gospel. Alors abanda na gospel, à part gospel abanda. Oyebi te. Alors déjà déjà ton Karine Mokonzi ba otsa ba clip ne na R na ba TV5 ya ba Kin Parade ba TV5 Karine Mokonzi ba lobele ali patami katete. Ozo comprendre? Omoni ne mosaka la pa JB Mpiana. Asali so 15 ans so 20 ans ndinga na pa Karine Mokonzi ya mini nozwa. Obenga o commenter na so finga je m'en fous. Kolo chaîne komoni nani? La reine Adeline Omba. La reine Adeline Omba. Adeline Omba. Ayebi ki papa veri veri. Soko ya minga boye parce que na veri veri. Parce que ngalo ba vérité. Les seuls chroniqueurs oyo aloba vérité na internet ezaka nga. Na pauvre. Maman biso aza aza femme maraîchère, abima 4 heures na oteka. Toi na biso na eloko te mais na lobaka vérité. Eza na ebele banga na internet ya kosa biso toi danger. So na mambongo eloko te toyebani. Et puis so tali pe ba soin te. O comprendre que différence. O comprendre. Na robandela keti deux fois te pour na pembe na Karine. Merci beaucoup na Karine Mokonzi, merci beaucoup na Karine Lelo. Les 5 mai bana Luanda bozela nga na zoya oyo bato babengisi ezaka bato ya Karine Mokonzi. Kaka base. Base bapesi nga visa ya 7 mois plusieurs entrées. Zanga nyonso mais zala na base. Zala na base. Donc les 5 mai na Luanda le DG na Afrique du Sud. Comprendre? Les 5 mai na Luanda le 2 juillet na Afrique du Sud calendrier ezali. Vous comprenez? Donc voilà. Ok, Gloria Olangi toyoki à côté déjà Paris. Est-ce que vous êtes informé? Olobi? Gloria Olangi à côté déjà Paris. Na yoka bien te bandela. Gloria Olangi à côté déjà Paris. Nde nani? Oui, Gloria Olangi te. Nga na bi mame Mili, peut-être bo changer combo. Kokota Paris za mabete stabilité. Za appelle la langage ya malamu. Et boyo za stable, ah stable, tant que ça za stable te bona Paris. Aza stable neni. Aza stable te. Akomo benga batu, botuna zini, nga nasala ye nini? Mukolo ya kotika vie ya Karine libre. Ye monga na tanga bakombo ya site rapage na otanga ngo te passe atika Karine libre. Akomanda Karine ya world. Fifi si wa yo wana omo changer maloba. Peut-être wana info te. Faut ko par YouTube. La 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 YouTube la mga na YouTube o comprendre info. Et lelo ba comprendre que Fifi si wa lokola Fifi si wa sali chaîne. Ayebi deke fona boma moto na Karine po ba s'abonner. Po chaîne e fingaka Karine to suka exemple Abiri. Abiri na chaîne soki on ba 2 vies, ba 3 vies, ba 5 vies. Po afinga Karine. Yo mona. Oh. Na biso na bajournaliste tout ya internet na bakeni piana na banani, moto avalala na YouTube koleka nga te. Taka nakangaka connexion te. Na miso Koffi Olomide awa mpe oza chroniqueuse, yebisa Koffi azala. Ah, poto. Okosi. Aza we. Ah, moni na miniti oyo Koffi Olomide na Kenya, na miniti oyo Koffi na Kenya plus de 4 ans, plus de 4 ans na Kenya. Koffi akendaka te. Comprendre ndenge abetaka danseuse na aéroport, vi ke bapresse Kenya bafilmaka ye, babilo moko ya bongo. Plus de 4 ans e lelo Koffi Olomide aa na Kenya. Félicitation mopao mokonzi, moto amemanga Brazzaville, moto amemanga Point Noir, alaisanga na hotel ya propre et puis nazonga na mbongo bien. Koffi Olomide, ozo comprendre? Et lelo Koffi na Kenya, le 9 mai, bakenye nyonso baosoutenir Koffi Olomide. Ozala concert wana? Non, kozala concert wana problème te. Ngai nakoki concert te sans mopao aloba. Na mbongo ya futa hotel te, nga mobola, ozo comprendre? Na mbongo ya futa hotel te, faut Koffi Olomide aloba. Taka afutela biso hotel na Brazzaville, 150 $ par mois, par jour. Soko tobeta so 6 jours, beta machine, une affaire ba 900 quelque, c'est pas facile. Et pas Koffi Olomide, toyeke baministre ebele bamema bato na Angola. Awa bakóma boye, ye aolala na neti na Bandal, atindi baministère mosusu na bibwa. Wana. Na ntango ntanga komoni te mpo aza eloko te na miniti oyo mpe musique ya na base. Félicitation na Ferre Gola, Jésus de Nias par hasard kitoko. Et puis félicitation na Héritier Watanabe. Bato ake nango bapoto sans impact. Ken Mpiana okende Turquie pour na concert le 22, le 29, Héritier Watanabe. Azali mpe déjà na concert ya oyo ya na Bercy na Paris, Ken Piana. Te, nalobi na yo Pacho RFI. Keni te, Pacho RFI azokende. Nabetaki yo bongo mpo lamuka. Yebisanga na kati ya chaîne ya Ken, est ce que omoni déjà live moko ya Ken Mpiana oyo asali na kati ya Bercy? Mais tomoni. Awa lokuta ese wana kati ya YouTube te. Oh, tomoni azali na Paris, oui, on a vu. Toloba le seul te, mais la seule journaliste, ntango babi la seule, bato oyo mwana mwasi, c'est Nana Boduka moto asalaki live. Baoyo nyonso bakie, moto asali live aya te mpe sans impact. Toyebaka moto oloba. Mais tomoni quand même na poto. Omoni nani? Ken Piana. Yo kutu ngako na oloba lola, yo avi ya poto oleka lola. Wa musulman. Tomoni Ken Piana na poto. Aseni ayaka na teinture ya rouge na costume ya carré carré. Aseni so oyebisanga Ken ake poto, alenga na nini? Alenga na beauté, nalenge na kitoko, nalenge na olata, nalenge na propre, nalenge na goût. Parlons d'héritier. Héritier quand même mpe te, toyoki aza na concert. Aza na concert na Turquie. On ba le 22, le 29 avril, bato ni le 22 mars, pardon, le 20, le 29 mars na kati ya Istanbul, Istanbul pardon. Luxor Onkan, Karine Lelo, madame ya Turquie, parce que towana madame moko wana na Turquie aleki bamadame tu. Karine Lelo, so oza na tembe, luko ocomprendre. Mwa basket, mwa polo, so obwaki deux fois, trois fois, tinelanga lien, ozwa makambo. Karine Lelo ye asko madame moto aoyamba Pacho RFI. Tolingi tosala différence entre Ken Mpiana na Pacho RFI par rapport à bavoyage. Ah bon? Oui. Comment ça? Oh, mais non, oloba déjà ti. Ken Mpiana wuti poto, yebisanga, ayeka na teinture ya rouge na costume ya carré carré ya molai, esuki ti awa. Ozo comprendre? Zela sikoyo omona Pacho RFI okeka Turquie, Istanbul, koto baluxor onkani baali, koto bakarini lelo baali, ocomprendre degré. So mponi bakoyi tosola na bacombattant, mponi bacombattant baboyi kotelemela concert ya Héritier na Turquie, bapréféré kaka kotelemela ya Fally, mais dernière minute nde bayaki koase. Esther, faut comprendre ke Turquie ya mboka baarabe. Allah akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad. Kuna ya islam, kuna mama bacombattant alaka te. Ozo comprendre? Mais oyebi ke Fally mpo aobeta, aobeta na Londres le 29. Ah oui. Mais nga sikoyo nalingi nalase message epa ndeko nanga Fally Ipupa Dicap la Merveille Mobutu. Nde na oyokela babi Londres ya mabe, mama makambo oyo naloba te, naloba te na kati. Londres ya mabe na ndenge nini? Te, naloba te. Oloba te poani flash ata ndambu oboyi vraiment. Asi elobi Londres ezalaka meme. Merci beaucoup na bato botala biso na Turquie. Karine Lelo ya baleloskin, madame turque. Soki olingi ozala madame na Turquie, il faut ozala Karine Lelo ndenge Angélika Madeleine aza. Et merci encore une fois na Luxor Onkan na kati ya Turquie. Oyo lelo Pacho RFI aza bien, 5 hôtel mpona Pacho RFI, 5 hôtel. Pacho RFI olala wapi? Nga susi nayokaka ya Abiri lelo. Soki omoni Abiri akomi na baproblème même na couple na ye, mpo Abiri afinga Karine Mokonzi. Ah bon? Mais Abiri azalaki parmi bafan chéri ya Karine Mokonzi koleka même Janvier, mpo Janvier bato balaya mwa maduti, mwa lito ekatana, mwa nini, mais Abiri mwa bo mwa mandefu. Mais lelo Abiri aa na problème. Akritikaka ye makasi. Alekaka mpe na chaîne oyo, yango mona oloba na ye. Elelo Abiri akocritiquer Karine te, akomi te wana. Mutu na ngai ayebi ye koleka bino te, oyebi ye koleka biso te. Azocontinue kocritiquer yo. Acontinue suka naleki na chaîne oyo lelo. Merci beaucoup na bato botali biso à travers le monde. Merci beaucoup na yo Esther. So naleki eza mpo na yo, so eza mpo na bire na ngai naleka te. Bato bosabonner massivement na chaîne oyo. Donc zibola meso, donc fongola miso, yango wana ti. Donc bosabonner massivement. Donc cameraman na biso Bogar, donc Lors Mutu Kitoko. Donc merci beaucoup na Paul Ventour et Mafuila. Merci beaucoup na Maïsa de Breda, Mutu di moi, Mutu di Ker, Mutu di Poumon, Mutu di Jean, Mutu di tout. Merci beaucoup na Belinda Bumba chocolat na forme moto moto na forme chocolat, thé acoustique, thé spandex et l'omino jeté moi na suka ba fleur rose. Merci beaucoup na Blaise Ntseka, le Bogard de Strotugar, Motema Trésor beauté pembe option mino eza réglage. Moi, c'est l'église catholique na Valère. Et merci beaucoup na Paul Venturi Mafuila, prêtre responsable. Merci beaucoup na Mama Godelive Mujinga. Donc, ah, caméraman, dans l'émission.